Amen. Alors soki toza na bisimba ya libanda, même na mangomba, moto asimbi mwa bakisi, abakisi, akomi na souffle, mopepe ya Satan, ça ne plaira jamais à Dieu. Ata bato bayikani mpo mopepe mpe ya Satan ezalaka na miracle, ezalaka mpe na bamerveille, mais satanique miracle. C'est-à-dire mpe Jésus alobaki mingi, bavoya, ils feront des prodiges, des miracles, au point de séduire même, s'il était possible, les élus. Même na baponami, ntango tala faya, moto akweya, balobi miracle. Non, eza miracle te, eza baaventure, eza baaventure oyo ebandaki na, ezalaki na 20 mai na catcheur asali kaka ha, moninga akwei, balobi miracle. Eza miracle te. Bango baza bien mpo balobi ke eza kisi na bango, mais bato ya Bible bakamati yango, babi onction de Dieu. Non, pourquoi tromper les gens? Amen. Par contre, bino boza nango, ezalaka ya koimpressionne, eza bato te, eza ya baspectacle te, mais eza pouvoir ya. Alors moto atambola na libanda ana losambo ya bakisi te, kaka mayele ya kotanga Bible, atransforme comme église, bakozala na chance. Yango omonaka mosu azorese anga na chance, chance, chance. Bien sûr, moto soki aza na mwa souffle ya Satan, asimbi bakisi, asimbi bamagie, akomi na souffle démoniaque, akomi respirer na souffle naturel ya Nzambe, abakisi na pouvoir satanique, abi naza na malchance te, malchance te. C'est vous qui avez créé cela. Mais soki moto aza na réussite ya tata, babengaka yango eza grâce divin. Grâce divine, ça vient d'en haut. Donc mopepe oyo ezali na baponami na tata, surtout bo baliaka misuni te, frères et sœurs, baka na souffle venant d'en haut, directement d'auprès de Dieu. Et ce souffle qu'a toujours protégé les élus. Ce souffle oyo wana, basangisa yango na bakisi, na magie te, na eloko te, na po eza puissance ya kindoki te. Souffle venant du très haut, yango wana ezalaka na liloba. Amen. Bota alors, mpona ndimi ya koloba ke ah, bino na église bino na chance, chance etikali na langage terrestre, malchance langage démoniaque, mais grâce divin, bo baza na elembo na tata uta kobotama na bango, bango bazalaka na grâce divin. Bokutani na moto, luka, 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 bokutani sans le savoir, ah, grâce à Dieu. Malgré mondain, baza na niveau yango, grâce à Dieu tokutani, elobamaka te, hein? Mais oyo bana liloba, grâce divin, grâce qui vient d'en haut, d'auprès de Dieu. Mais pourquoi ça doit être comme ça? Parce que maboko eza na makila te, parce que bibebo eza na makila te. Baliemo nyonso bozoyemba euta devant les trônes. Liturgie nyonso bozoutilize eza na kati na Apocalypse 9. Ça veut dire na loyembo boyembaka, boyembi mpe souffle wana esangani ensemble mpe enetoli yo. To ozali koyemba, yo okanisi molimo, nzoto ka eza na se, mais âme na yo eza deja kuna. Moyen démon arrête yango, moto aza na misala, moyen asimba yango. Yango omonaka accident pan, comment ezalaki accident na Congo Central, bato bazalaki 18, 17 nyonso KO, 17 nyonso sur place, mais mondimi abimi sain sauf moko. Mais c'est une grâce qui vient d'en haut, c'est une grâce céleste qu'on n'a jamais trouvée. Voilà, mine de rien, quand vous avez la grâce céleste, cette grâce-là, voilà liloba, depuis 95, botala montée tellement spirituelle. Lelo, tant toni na bandeko na biso ya baconfession, prophète, loba nino awa na Kisasa na combien? 360. Hey! Osalaka ndenge nini? Lakisa biso secret na yo. Secret epa na tata, secret ezalaka te. Sourire, koseka, tosekaka na tata lokola mwana azoseka na tata na ye, parce que maboko ya na makila. So bolingi bokóma ndenge boye, maboko ezala pure, bibebo ezala pure. Ese bokoka? Ah, tokoka te. Alors laisse tomber. Yango na bomonaka mingi babanda so asi abandi mwa esika moko kino mokolo Yesu akoya. Kino basoso bakobota mino, azalaka esika moko. Amen. Mais liloba ezokende mpe kokende. Tokende Brazzaville, somme etikali baville, bavillage ya mike. Tokende Angola, etikali bamboka ya mike. Tokende Gabon, mêmement. Tokende Namibie, c'est la même chose. Oh, mais pour ne citer que ce pays là, à part pays, oh, na Dubaï bien sûr. Ezokende mpe kokende, etikali Océanie. Banana bakende créer, kosala, koimplanter église na Océanie. Bozali, hein, vous assure, liloba eza liloba. C'est à tel point, mine de rien, liloba confession religieuse. Ah, mais tokuti bamangomba combien oyo babimisa mandefu? C'est à tel point toyembaka epai na baoyo babimisi mandefu, naboyi elongi na ngai te, nasoni mpe nakokwelama soni na mikolo Yawe akosunga nga, Yawe akosunga nga na mikolo Yawe akosunga nga. Amen de calme. Mine de rien, confession religieuse. Mais c'est ça, 360 tosali ndenge nini? Lakisa biso seka osimbaki ata mwa lititi te, tabi te, kaka koseka na tata na mwana na ye. Ka sourire wana likolo. Bino mpe so bozwi sourire wana likolo, bokokoma ndenge wana. Lakisa biso koseka ngo ezalaka ndenge nini? C'est grave, c'est grave. Ah, mais libota. Tanga ya bapays na bapays, totangi Gabon, Namibie, Zambie, Afrique du Sud. Ah, ebandi ndenge nini? Europe, Amérique, tokomi na 10 états. On progresse, on est tenté de progresser, frères et sœurs. Amen libota. Mais mine de rien, nao batiola, nao batuka, tokoti parlement Union européenne. Mais kuna bapasteur bakotama kuna ya bamindele, ya tour ya français nyonso bakota te. Mais liloba ekoti une parlement. Eza mystère ya tata. Batuki, bapingi, batioli, liloba ekoti na parlement française. Mais ata moko te ya français asi akota kuna na Bible. Mais liloba etie makolo. Voilà, message ekendeki sans kotala ni gauche ni droite. Mais liloba totomboli mongongo. Nazalaka fanatique ya moto te. J'ai jamais été, depuis ma naissance, ke na banda obinela moto bien, nakumisa moto. Mais makambo malamu esengeli elo. Amen, bandeko na Kristo. Soki wana te, tokoti na UNESCO, asali ya biloko nao batonga na parlement européenne. Donc so okoti, yo moko okoma a o i. Biso toyekolaka a o i r, mais biso moko kosala biloko wana eza te. So bisika nyonso okotambola te, obanda ndenge nini? Ba gigantesque. Donc oyo biloko batonga esa, nayebi te. Un jour biloko ya ndenge wana mpe tosenga bango baya kotongela biso awa mpe ebandi koya, ebandi koya, grâce à notre Dieu. Yango wana année oyo eza année moko ya bousculade. Bokoti na etape ya mopepe mbonge. Ntango nkolo alobaki awa, année oyo elekaki, ke mbula eza ezaki combien? 11. Oyo ekodétruire, ekomema. Bomoni, ememi bato ti na bamboka nyonso, ti poto, ti Amérique. Ebele bato, même ata pasteur moko amonaka ata mwa eteni ya ndoto. Mais nkolo ayaki, nanu kutu mbula ebandi te, basali ah, 11 prime omeye koboma awa mpe komema pesa jamais te, ememi 169. Mais kamwa mpe année oyo nkolo bino novembre, ah, ntango touti kuna na Europe. Mais makambo nini awa? Mai ezotondaka, bambula moko ebanda longwa banda 6 heures ti 0 heure ya mike mike kaka. Mais mai ekodéborde, débordement ya kozala ya kosekana te. Nano kutu esalema te. Lelo mai etondi te. Kaka wana Kinshasa, kaka na Congo RDC ya ngambu kuto kuna, somo na somo. Mpe esuki nano wana te, ezocontinuer koya ti février, mars, econtinuer koya. Ntango makambo esalemi, ata ndoto te, ata moto moko aloti ata moteni ya ndoto ya oyo, ata ezalaka ya ndambo te. Me liloba Nkolo ayaka, apesaka makambo nyonso. Tala ndenge ekoleka, ta ndenge ekozala, ta ndenge ekozala. Doti ndeko na bino atelemaka boye na likolo, basi bakomi ndenge botangaka na tableau. Mais toute vérité, pour le moment, n'est pas bonne à dire parce qu'on était totalement, il y a des fois,